Zamba zo lokumu to komi susu to pusani susu liboso na bino etandeke po ete tolanda émission na biso oyo tolobela bino makambo ya Nzambe. Nzambe amona bato nyonso oyo bazolanda émission oyo ndeko nanga moninga mikati na nkolo zwa Bible na yo zwa kaye zwa bik banda kokoma makambo tozolobeza ya mutuya pona avenir na biso ya lelo vie na biso ya lelo na avenir na biso ezo dépendre na makambo tozoloba o etali 3e testament 3e alliance balinga mikati na nkolo temps ya distraction esesili tokomisiko na temps ya boyebi temps ya bososoli temps ya Yesu yango nazosenga bino na bolingo ya Nzambe bopusana bo s'abonner na chaîne na biso esengo ezali ke tango tozoloba makambo oyo esengeli mutu na mutu asimba makambo oyo vraiment to soutenir yango ekende liboso to soutenir yango na ndenge nini soki bo s'abonner soki pe bozana moyen ya ko soutenir yango physiquement boye na ndenge ya ba misolo na bino bo hésiter te po ete makambo oyo ekende liboso to leka na ba chaîne mosusu eza ba chaîne privée o eza YouTube mais esengeli bato baye bango to leka na radio ne to leka na ba radio mais bo soutenir yango to leka na radio na télévision même na chaîne nationale to futa mbongo po ete to leka kuna bato baye ba makambo to bomba yango soute to bombi yango mingi mais lelo to za suna ta ko bomba yango te il faut ebima poisa na kanisa ito lobaki pona tina etali raconte ya Nzambe na bana nae nangina continuer na makambo wana pona mona kike na lobaki mais na sukisa ki vraiment bien te poto sukisa ngo malamu tango Nzambe azoloba azosangana na mukanda ya Job totangi mukanda ya Job Job 1 verset 6 ozokita Nzambe azosangana na bana nae babi satana yaki wana satana pe bandi kopesa ba déclaration bazosola na Nzambe Nzambe atindela ye moto te Nzambe abengana ete Nzambe abandi masolo naye yango wana nangi to continuer makambo wana pona kutala lolenge Paul azoloba que il fit ravi jusqu'au 3e ciel et attendait des choses inexprimables qui n'est pas permis à un homme d'écouter. Biloko wana eza makambo ya lelo ezosalema. Pamba te soko mati vraiment na dimension ya 3e alliance na dimension ya 3e testament okoyoka makambo o soki mutu aza mutu akoyoka yango te. Soki mutu aza na esprit ya bonyama akoyoka yango te. Bible lobi boyi na mukanda ya 1 Corinthiens 2 de konanga yo pe fungola Bible na yo otanga 1 Corinthiens 2 to bandi na verset 10 1 Corinthiens 2 verset 10 elobi nini yo pozo tanga na kombo na Yesu elobi boy verset 10 Dieu nous les a révélés par l'esprit car l'esprit sonde de tout même les profondeurs de Dieu. Na verset 11 lequel des hommes en effet connaît les choses de l'homme si ce n'est l'esprit de l'homme qui est en lui. Tozana bato bazana esprit ya bomoto. Soko zana esprit ya bomoto, makambo ya 3e testament etali yote. Kamba te yo zana na esprit ya bomoto. Or esprit ya bomoto eza esprit ya 2e alliance, 2e testament, esprit ya Abraham na Sarah. Bangonde bazana esprit wana. Lequel des hommes en effet connaît les choses de l'homme si ce n'est l'esprit de l'homme qui est en lui. De même personne ne connaît les choses de Dieu si ce n'est l'esprit de Dieu. Tous un esprit de l'homme, tous un esprit de Dieu. Alors esprit de Dieu, il y a un bisou tous mais ma bino na 4e alliance ici kanini. Il attendait des choses inexprimables qui n'est pas permis à un homme d'écouter. Quel homme? Moutois un esprit de l'homme. Or, nous n'avons pas reçu l'esprit du monde, mais l'esprit qui vient de Dieu, afin que nous connaissions les choses de Dieu, les choses que Dieu nous a données par sa grâce. Jean 1 verset 16 à 18, Jésus moutoyaki na grâce na vérité. Grâce yaki pas à Jésus. Or ba prophète bayaki na grâce te, bayaki na loi, bayaki na croyance, mais bayaki na grâce te. Or grâce ezoya na temps ya foi. Or ce que tu continues à foi, et le Bible dans Romains 10 verset 17, la foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Ne place foi et bandi wana. Foi ya solo ya ngo wana. O nyoso etikali eza foi te eza croyance. Soko zo kanisa kio ngai ne na zaboye Nzambe akopesa nga mutuka. Wana eza croyance, eza foi te. Foi eza na kati na Christ koyoka Christ ndio koti na foi. Po Jésus ndiye amemela biso foi. Makambo nyonso tokoloba na kati na Yesu ngeza na kati na foi. Mais soki tozoloba makambo biso toyebi o eza na kati na loi, wana eza croyance. Or, nous n'avons pas reçu de
Or, nous n'avons pas reçu l'esprit du monde, mais l'esprit qui vient de Dieu, afin que nous connaissons les choses de Dieu, nous a donné par sa grâce. Et nous en parlons non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine. Nous avons la sagesse humaine, et la deuxième alliance. Et la sagesse humaine, sagesse ya bomoto, et la bonyamake. Deuxième alliance, c'est la sagesse humaine. Autant la classe ming, ou bien mathématiques, ou bien géographie, ou bien histoire. Il y a un gros des sagesse humaine. Et ça m'a bêté pour la classe, pour gérer Mboka, pour gérer république, pour gérer gouvernement, pour gérer ministère. Et ça m'a bêté. Yango babengi yango Satan, esprit de l'homme. Bino bozoa Satan, et ça esprit de l'homme. Jésus a dit sa pierre, arrière à moi Satan. Car tes pensées ne sont pas les pensées de Dieu, mais ce sont les pensées de l'homme. Or, pensées wana des Satan. Yango moni, tango bana nzambe basangani Satan zoya, elingi kolobani. Tango makambo nzambe zo sangana bwe, mutu ayepe na ba français belé, mutu aye na ba histoire belé, mutu aye na ba géographie belé, abandi ko sangana na biso ko sola makambo ya nzambe. Or makambo wana eza Satan mobimba ya zaka kaka pona ko promener terre à terre, elobaka makambo ya biso, makambo ya terre, makambo ya bomoy, makambo na biso ezalaka makambo ya ciel te. Eza makambo ya bonganga ya nzambe te, eza makambo na biso vie privée na biso, vie esengeli normal to sengeli to vivre ngo eza na se ya moyi. Ndesko Satan passe humaine wana ndi yaka siko tango mutu aza koloba makambo ya nzambe yango pe yaka chaque mutu aza na Satan na ye. Chaque mutu aza na pensée humaine. Oza mundele mutu muindo mukuse mulai oza na pensée humaine. Yango epusaka yo tanga classe bien. Yango epusaka yo o raisonner, o réfléchir. Yango epusaka yo o sala peke oto sata babote eza pensée humaine. Eza bonzambe te. Oyoki nano Yesu te. Po mutu akiko pesa biso ndingisa. Ya kokoma epa ya Yesu eza pensée humaine te. Eza pensée de Dieu. Or mutu ayaki na pensée de Dieu ce n'est que Jésus-Christ. Oyo ayaka na pensée ya Christ et ya Nzambe eza Christ. Yango moni tozo zongela mingi toko zongela kango tout le temps. Jésus a dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne peut aller au Père sans passer par moi. Qui? Jésus. Pour yende azana penser ya Nzambe. Ayaka pona kolakisa biso bon Nzambe. Siko tango bana Nzambe basangani, Satan ape asangani, engi kolobake. Tango makambo Nzambe zo sangala boye, bato bayepe na ba mayele ya bomoto. Bayepe. Yango penser mene siko balobi. Awa, yango tozo continuer abi. Et nous parlons non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine, mais avec ce qu'enseigne l'esprit en employant un langage spirituel pour les choses spirituelles. Awande makambo ezo ya sikoyo ya troisième alliance. Tozo lobela makambo ya molimo, makambo ya esprit. Pamba te o eza esprit, eza langage humain te, eza langage charnel te. Langage charnel tanga classe. Langage charnel tosa mamana tata onandako. Langage charnel tosa bakutimi na bino eza charnel, mais langage spirituel eza pona koyoka nzambe kotosa nzambe toki. Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'esprit de Dieu. Parce que tolongwe na deuxième alliance eza ya l'homme humain to comme ce qu'on a l'homme animal. Or homme na animal ndeza première alliance. Mutu nyama omona mutu boso la nebo français belé, mais aza homme animal. Aza homme spirituel te, aza pe na esprit de l'homme pété. Oeza Satan, oeza esprit ayebi mathématique, ayebi géographie, ayebi histoire, ayebi science nyonso, ayebi asali ba voyage ba kambo belé. Wana ezana no Satan, esprit humain, esprit ya bomoto. Mais ça ce qu'on a ba homme animal, ba même biloko wana ye epana ça lui intéresse pas. Yo mon atangi classe mais soki et comme tant que sala musala azokoka ko manifester makambo ya pensée humaine ta akoka ko manifester makambo atanga na classe te akomi ko sasa oyo makambo mosusu eyo eza en dehors même oyo atanga na classe. Or au lieu ya ko manifester grandeur na yeke na tanga na classe na za na Satan na pensée humaine na tanga na mayele na bomoto boy na ibi mayele na za nango wana eza pensée humaine eza Satan maye au lieu a manifester ata yango azokoka ko manifester yango so azo manifester homme animal mutu nyama wana bazé belé esprit des yango ndezo memela biso na première alliance wana ezali telelo bat bazo salela yango bonyama yango moni sika wana ezo salaka kindoki ezo salema poizo ezo salema mutema mabe ezo salema ko swana ko inana ata mayele ko bunda meme banyama otali mutu bobi te mutu yango vraiment auto aza alati bien mais azo bunda oui aza homme animal
po banyama mutu akopekisa bango aza te babundaka bango tout le temps so oza mutu aza na esprit ya nyama abundaka neka tout le temps yango wana tozokende sikoyo moi Jésus azoba na Luc 10 ayebisi badisciple na je vous envoie comme des agneaux au milieu de loups, c'est-à-dire Jésus ayebi ke bahomme animal baloup bazali baloup ravisseur atindi sikoyo badisciple na alobi vous êtes comme des brebis au milieu de loups. Jésus ayebi koidentifier bahomme animal baloup ravisseur balion bazali babete bazali. Oh Jésus yango wana omoni lelo tozomemela bino sikoyo homme spirituel pe azali, homme animal azali, homme pe azana esprit humain azali. Tozana trois alliances. Alliance esprit onyama, esprit ya bomoto, osikoza esprit ya nzambe. Yo ngo nazo pesa bino dans détail pour bolo batio passer azoba makamna. Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'esprit de Dieu car elles sont une folie pour lui et il ne peut les connaître parce que c'est spirituellement qu'on en juge. Alors ce que bazo me mabiso ke mutu nyama yekuti yaza na se mutu l'homme oyaza na esprit ya bomoto nano oyaza na satan yaza na mo esprit ya likolo siko oyaza na esprit ya bonyama yaza na se ako comprendre suko makambo ya bonzambe ata mukete ata lobele ndeni ako comprendre te yango moni ya chanjala te ako bomana mutu ako tia mutu mbeli amoni yango normal ata moi teni ya conscience bo exact. Ako sala buzo banyo so asali apo monango normal soko saka na kosala lisusu aza homme animal po nyama asala ka di n'importe quoi aza na capacité ya ko raisonner te makambo yo ya kotala kinaza pe na nature humaine na bandana ko respecter moi mutu soka aza na nature humaine atangi mingi ako se respecter par rapport ndenge atanga osomo siko mutu ya ndenge wana aza différent na homme animal po tozana catégorie misato ya bato tozana ba homme animal tozana ba homme oyo azali na esprit ya bomoto tozape na ba homme o bazana esprit de Dieu yango tozomema yango na troisième alliance esprit de Dieu so tali nzambe dans zoba faisons l'homme à notre image ayebaki eloko ni azoba na Genèse 1 verset 26 alobi mutu ana asali na image na a dominer ni banyama nini ba esprit ya banyama banyama ezate ko kena zamba kuna okuta ina lion o dominer lokuta ko lia yo mais banyama eza bato bofani na bango na biro bato eza bato bofani na bango na esprit ya ba satan na bazana ngo na biro mais yo zana homme na esprit ça veut dire okomi na boyebi ya bonzambe ya 3e testament tu es capable ya ko dominer bango pe ko gérer bango de façon que muto ali ya moninga azate mais lelo nani azana esprit supérieur à gérer banyama mais banyama nde bazo gérer biso pe batunde bazo gérer bato ya nzambe bazo souffrir bato ya nzambe bazo souffrir mais bato baza na esprit ya bomoto nde bazo régner na bao baza na esprit ya bonyama nde baleki ndelo bango nde bakomi epele ongo siko moyen makambo ebonga ezate moyen mboka ebonga ezate moyen nzela etambola bien ezate moyen mokili etambola malamu ezate bitumba lelo bitumba lobi bitumba kuna o babimi kuna barebere awa toza banyama or nakotalaka grandeur ya nzambe na biloko na mayele na mabele na zamba na ba richesse ba or ba manganese ba coltan oya pesi biso esengelaki tozala tana homme oyo aza na esprit ya bomoto oyo eza ata ya satan de façon que to éclairer ata moke puisque satan bapesa ye bamabanga 10 pierre azalaki nango ezalaki mpona kosunga ye a gérer mokili c'est-à-dire quoi ndenge biso toza boye soki oza na boyebi oyebi kofabrike oyebi neti bamindele bayebi kofabrike baza na satan baza na gouvernement ya satan oyo ezosalaka bamatata na dimension par rapport na bato oyo baza ba homme animal batikali kaka koswana kobunda bakotikalaka ata kosala tonga te o bato baza na niveau ya satan baza quand même komata yango moni ntango bana nzambe basangani satan ape aye moi esprit moko boya moi supériorité ye babi na Job wana ozolobela ye wana Job wana nga nayebi bien ata yobi aza intègre satan azosolola na nzambe pona tine tali vie ya Job nde tozoloba lelo makanisi ya bomoto bamayele ya classe ba français ba anglais otanga mingi voyage mingi eyaka nano kotungisa pe na moma moko boye pona kolakisa bato ke ye pe aprome po ba satan bingi auti wapi na se auti na mabele kopre ya apromena ka na se za makambo na biso za makambo na se po makambo eza ya likolo eza nde makambo ya nzambe yango moni Jésus alobi il est le fils de Dieu très haut c'est-à-dire quoi ya lobelaka biso makambo ya likolo makambo ya bonzambe makambo ya bonganga makambo ya esprit makambo ekomema biso lelo ata okufi molimo na ezonga epai ya nzambe
ekozonga sikoyo soki okutanaki na Yesu oyo amemeli yo parole oyo ezomemela yo esprit mpo ekotisa na connexion na Nzambe de façon que yo okufa boye te okufa lokola bato nyonso te okufa lokola nyama te okufa lokola moto te mais okufa lokola mutu ya Nzambe puisque tango ko se débarrasser entre esprit na yo et se débarrasser na corps oyo eza chair mais esprit ezonga epai ya Nzambe mais kozonga epai ya Nzambe ndenge nini tanke makambo oyo bolingi te bakolobisa bino ata bosoutenir bolinga pe te mais soki nayaki na théâtre awa soki nayaki na basérie soki nayaki na bafilme mise en scène boyingaki bosipela bopesa yango poids mais ndenge nazoloba boye ebele bakosoutenir yango lelo kutu susi na bango eza nde babundisa yango or eza eloko oyo Nzambe atindeli bino tofungwama mayele nazo continuer verset wana balingami kati na nkolo toyebaka eta Nzambe ekoki na verset 15. L'homme spirituel au contraire juge les tout, il n'est lui-même pas jugé par personne. Car qui a connu les pensées du Seigneur pour l'instruire? Or, nous avons la pensée de Christ. C'est-à-dire, homme spirituel, azana pensée ya Mahomet, azana pensée ya Bouddha, azana pensée ya Lumumba. Azana pensée biso d'église des noirs, église des blancs, église de quoi, Kimbang, non, il y a azana pensée à Christ. Ce qu'ils ont raisonné, penser à Christ, penser à Christ, c'est un dingeni. Il y a un moment toujours dans Romains 10 verset 17. La foi vient de ce qu'on entend, ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Ça veut dire l'homme spirituel a pensé kaka oh Christ à l'obaki. Oui. Pambate, lelo okozala na esprit de Satan. Ça veut dire yebi ba kamba classe tangi mingi. Mais osana penser à Christ te. Nzambe ibiote. Nzambe ibiote Romains 8. Balinga mikati na nkolo tozana ta malamu. Bino bato bozolanda ngai. En tout cas, yoza mutu moko tango ozo sambela pesa ka Nzambe merci. Oyo oza moto Nzambe alingio. Yoka Romains 8 verset 4 na bandata na de. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Ah, Nzambe. Sunga bato bayoka makambo. Omoni loi oyo Bible oyo ndenge eza boye. Eza komema bato na masumu epele. Po ezomema bato na liwa. Liwa nini? Po Nzambe tango ayebisi Adam, tango azaki mutu ayebisi soko mukolo kolia mbumo oyo kokufa. Omoni ke apesie liwa abi mukolo kolia okokufa mais mutu aliaki Adam aliaki olie ali ambuma mais ye aliaki nzete eza na mkanda ya Genèse 3 verset 12 mutu aliaki mbuma ezalaki mwasi mais mobali aliaki nzete or nzete na mbuma eza eloko moko te toko détailler comme susu naza kuna te na mekana kwa expliquer moke ndenge toza boye ba ate nyonso tozo poser eza mbuma. Mais avant de poser acte, ils ont maïle moko etele makaba bengi yango nzete maïle wana nde nzete. Siko maïle nini yozo sala po sala ba acte. Yango moni sikoyo mobali azwaki na ye maïle mais mwasi a posé ki ba acte. Yango na ko poser ba acte zeme kotaki ya kaye ezalaki zeme ya nyoka na mwasi. Po acte ya nyoka na mwasi nde botaka Caïn fils du malin ba bengi Caïn fils du malin. C'est-à-dire quoi? Semi conception tango ozo concevoir eloko ya mabe pa ekoti tango kwa appliquer ba acte nyonso ozo appliquer eza mabe. Pourquoi? Parce que okotisaki boyebi zete ya bomo ete o eza Christ yo okotisaki zete mususu oyo ezalaki libanda ya jardin na lobaka ngo bien jardin eza volonté ya Nzambe. Jardin ezali conception ya Nzambe. Nzambe alingaki boy. Tango Nzambe azosa la conception na ye nde jardin na ye. Mais jusque là etikala ko réaliser te. Ndi yango bakanga jardin batia ba chérubin moto akota te. Mais na kati ya conception wana mobali atikala ko sala eloko te, mwasi pe atikala ko kota kuna te. Yango tozo zongisa bino na 3e alliance poto kota na kati ya conception ya Nzambe place arbre de vie ezali. Yangwana siko tozo kende siko na Romains 8 totanga ngo tokozonga na mi. En effet, la loi de l'esprit de vie
En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Puisque batu nyonso bazali banda ya jardin, bazana la loi ya péché. Bazo tambola selon nyoka, bazo tambola selon makanisi mbilinga. Selon makambo nzambe ezo simbate. Car chose est possible à la loi parce que la chair la rendait sans force. Tu expliques qui makambo wana. Ba nyonso bazo tambola na kati na chair, bazo tambola na esprit déjà elongwe mutatelka na chair. Ezo salema. Car les choses impossibles à la loi, parce que la chair la rendait sans force, Dieu a condamné le péché dans la chair. Si vous avez la chair, condamnation ya masumu. Il est condamné na kati ya masumu akobimate pour azotambola toujours na kati na nzoto. Liluba nzambe lobi Yesu asangisaki ba disciple naye bazwaki lipa. Yo lukimbala moko mbongo ke na pâtisserie osombi lipa. Osombi farine, bosali lipa, bosali ba hosti, bozotambola selon chair, bozotambola selon chair parce que bozoluka biloko eza visible. Or biloko wana nyonso tango bazolo bango eza makambo oyo esengeli tolongwa na loi oyo eza komema biso na chair et même biso na esprit. Oyeba esprit nini nzambe alobelaki likambo parce ye moko nzambe azoba mukanda ya Jean 6:63, les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie, la chair ne sert de rien. Siko yo kimimbango tango nzambe alobi lipa okimi kosomba ba biscuit, okomi kosomba ba gâteau, bokatani ba pain, ba mapa bokati ndambo, boke bosombi ba coca, bosali ba ozo marcher selon la chair parce que ozo kabiloko eza visible. Or tango ozo ka visible wana déjà nzambe a condamné yo. Car chose est possible à la loi parce que la chair rendait sans force, Dieu a condamné le péché dans la chair en envoyant à cause du péché son propre fils dans une chair semblable à celle du péché. Ah, on est le biko sikoyo yango na memeli bino makambo. Toko ya na chair nini? Chair ezani liloba. Les paroles que je vous ai dites sont esprit. La chair ne sert de rien. Mais bino bozo mema les paroles que je vous ai dites sont chair. Liloba bolati saka nzoto. Siko biso toyaka na les mêmes nzoto, toyaka na les mêmes liloba, toyaka na les mêmes bibles, toyaka na les mêmes passages, tokozuka siko to libérer bino na chair, to mema bino na esprit. Yango siko Jésus batindi ye lisusu, batindi ni liloba. Jésus ce n'est que la parole. Tika kotiaka babike kona ndako, tika kolata lata ba photo, komema ba ikulusu. Jésus ce n'est que la parole. Komema elo côté, yo kaka liloba nzambe, koti sango na motema na yo siko. Nde wana la loi de l'esprit. Totanga ki mukanda ya Romains 10 verset 6 to banda ki te 11. Pour Jésus déjà les lona minute yo asa akufi na mitema ya bato. Biso bato nyos bazo tambola selon la chair. Soki liloba nzambe lobi amoni makambo eza libanda na ye na kati ya motema akokoka kososola te ezo skipe te azape na susi na ngote. Bible. Et cela afin que la justice de la loi fût accomplie à nous qui marchons non selon la chair, mais selon l'esprit. Et c'est ce que nous avons selon l'esprit. C'est-à-dire quoi? Oyoki liloba ya nzambe koweela mbango kokende kosomba lipate. Pour Jésus moko alobi, je suis le pain qui est descendu du ciel. Jean 6 verset 50. Bon, yo otiki lipa oza Jésus, oke kosomba lipa. Au moins te ko zotambola selon zo. Baninga mikati na nkolo. Jésus a dit dans Mukanda kaka Jean 6 verset 57 58. Oya koli angai, celui qui me mange. Bon, siko yo otiki kolanda Jésus oli aye yo ke kosomba eloko mususu robio ozo sama kama. Zokande Jésus ce n'est que la parole et c'est ko consommer parole. Mais jusque là otika la ko consommer parole te. Otika la ko consommer te ezaka kabate eleki nango ndengwa lo banzambe yango wana tondimi yango batu na yo boy. Oyebi eloko te. Yango wana mo siko batu bazokoka kotelema te ko vivre bolango ya nzambe bolingo nzambe na suka nango tellement yebi ki aliaki na elipa yango te alobi na masumu esilaka te. Bon okosisa masumu ndenge nini? Or Jésus alobi na 1 Jean 3 kuna ke alobi ke celui qui m'a vu ne pêche pas, celui qui pêche ne m'a pas vu, ne m'a pas connu. C'est-à-dire ce que olé Jésus olé lipa na ce que yebi makambo ya Jésus okosumu ka isusu te mais yo masumu esilaka te oli akayete. Yango no moni lelo tozolo bila makambo ya 3e testament po banda kolia nzoto ya Yesu. Or Jésus azoba na mkanda ya Jean 4 verset 34, ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et d'accomplir son œuvre. Celui qui mange c'est celui qui fait la volonté de Dieu, il est en train d'accomplir ça. De ozolia. Mais yo osala ka volonté ya Nzambe te o accomplir ça gangote, ozaka Jésus na ngai, bokozwa ngai te, et ça sans effet, mutakozwa ngai. Bakozwa yo te yo za na eloko, oza na eloko. Yebisanga yo za na eloko.
oza na Jésus te eloko okangi wana eza basérie nde okangi batéâtre nde okangi karashika nde okangi et puis okangi politique nyonso me makambo ya Nzambe okangi yango te mpe okokanga yango te okanga yango ndenge mpo otikala na koyoka yango te mpo okoyoka makambo ya Nzambe soki okoti na 3e alliance oyo toyokaki na makambo ya 2e alliance eza satan eza esprit ya bomoto toyebi ndenge nini okoti na église balakisi ndenge nini akoyamba mobali balakisi oyo na église ndenge nini okolamba savon ndenge nini okokanga kitambala ndenge nini okoyala kitambala bakitambala na nyonso ya biso me na kati ya motema osoyebi kitambala bakangaka ndenge na motema mpo makambo ya Nzambe Jésus alobaki biso tongaki na Galate 4 verset 6 eza makambo Nzambe azokoma na kati ya mitema na biso azotia ngo na kati na esprit na ye azotia na kati na biso bosiko na kati na biso soki okomprendre okangami na makambo mosusu afin et c'est là afin que la justice et c'est là afin que la justice de la loi fût accomplie à nous qui marchons non selon la chair mais selon l'esprit. C'est en effet qui vivent selon la chair s'affectionnent aux choses de la chair, tandis que ceux qui vivent selon l'esprit s'affectionnent aux choses de l'esprit. Et l'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. yango tozangi kimia pona toza ko s'affectionner na biloko esprit te toza na kimia te ezala na bandako kimeza te ezala na mabota kimeza te ezala na mboka kimeza te po toza ko s'affectionner toza ko affectionner na chair nzoto nde lingi biso mingi tokangami nango mais esprit ezoko ezate. Et l'affection de la chair c'est la mort, tandis que l'affection de l'esprit c'est la vie et la paix. Car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu et qu'elle ne le peut même pas. Ce qu'on a pour s'affectionner la chair, c'est-à-dire ma camouflage, mais mangoka na ndenge ya nzoto. Oko se pelisa nzambe te, oko se soumettre pe na makambo nzambe te. Oko se soumettre na coutume na bino, oko se soumettre na makambo pasteur na yo, na père spirituel na yo, mais makambo nzambe oko se soumettre na ngo te, oko kipe ko sala lango pete ezanga te. Romains 10 zoba, na zotanga bino Bible. Ngana zo interpréter ka. Donc ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'esprit. Si du moins l'esprit de Dieu habite en vous, si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Moi, je ne sais pas. Si vous avez un esprit à Christ, vous appartenez pas à Nzambe. Vous avez un esprit à père spirituel, vous avez un esprit à fondateur, vous avez un esprit à révérend, esprit à chef coutumier, vous avez un esprit à mboka, mais esprit de Christ, c'est ce que vous avez, Nzambe a lobby, vous appartenez à lui. Au cause appelle l'esprit église. Église n'abisso, église n'abisso, église n'abisso, mais esprit à Christ exact. Et si Christ est en vous, le corps il est vrai et mort à cause du péché, mais l'esprit est vie. L'esprit vit à cause de la justice. Comment est-ce qu'on place les ambassades pour la biso? Esprit a péché et c'est kufa. Esprit a vie. Oh eza na justice ya Nzambe. Oh Nzambe na ya koka makambo aboye kolo na bon moy. Nzambe sunga bande konanga sunga bato ba olanda makambo. O banda ko vivre justice ya Nzambe. O za la juste devant Nzambe. Esprit ya justice nde banda ko contrôler yo. Yango nde bandi siko kotambwisa yo comme juste devant Nzambe. Oh Yesu. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Ah oui, c'est ce esprit et où pas pasteur na ote. Pour comme ça, Zambia pasteur à ça, Zambia qui gagne à ça. Oh Zambia qui, on est ça, esprit oyo, oyo tozoloba, il y a deuxième alliance. Oza ko croire na Zambia badibanda. Or la troisième alliance, on croit sur na Zambia, Bobby. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, et c'est sous ma cambaro, il y a combien de temps tout est yo monko. Esprit oyo ce qui va sécuiser en na katina yo. Entre moi, bon, baby. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous.
c'est-à-dire esprit ce que la moqué et c'est puis Zamba kozongi sango pe bokomona vie nango pe bokomona ko sentir que oui vie à Jésus-Christ eza na kati na ngai eze suzute ke obandaka ko tungisa bato bokondela pona ngai iboso bakona ngai ibolo balila ba moko non yo moko na kati na Jésus azolobela yo oh Nzambe na ya koka makambo abo oninga mikati na nko. Ainsi donc frères, nous ne sommes pas redevables à la chair pour vivre selon la chair. Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Mais si par l'esprit vous faites mourir les actions du corps, vous vivez. Car tous ceux qui sont conduits par l'esprit de Dieu sont fils de Dieu. Oh Yahweh. Moi. Bao nyoso baza kotambola na molimo anini ya Nzambe o eza na kati na Christ soki ba condition yango komi kotambola nango oh Yahweh okomi sikoyo mwana ya Nzambe Nzambe akoyeba yote soko rati bilamba robe ya pembe otieba basultani ulati ba utiki ba mandefu okati suki te Nzambe non Nzambe akoloba te po yo lati veste to fandi kuna liboso baninga na se non condition Nzambe amona yo mwana yango nazosenga na bino Nzambe abatela bino bokufananu te bolanda chaîne oyo bolanda chaîne na biso ya YouTube tozali tango nyonso kolobela bino tozala makambo ebele ya koloba à ce moment là soki esprit oyo ekoti kati na yo ata soki réunion ya Nzambe na bana na ye salemi soki Satan ye po akize yo mwa Yesu akuta yo na terre po atambwisa bomo na yo ezate Job asalaki mabe puisque malgré Nzambe azali ko témoigner mais ye azali ko tambola pe selon la chair yango moni tango batindi Satan akende ko toucher ye a toucher ye partout pe azui mais yo soki Nzambe asungi yo ozotambisa molimo na selon esprit ya Nzambe oh Yesu Nzambe sunga mokonzi sunga mukanda 1 Pierre 2 oh Yesu sunga bato bazolanda ngai bato bolanda Jésus bolanda makambo 1 Pierre 2 ezoloba nini na verset 15 ok 1 Pierre 2 verset 15 au Bible. Car c'est la volonté de Dieu qu'en pratiquant le bien vous réduisez en silence les hommes ignorants et insensés. Oh Jésus. Car c'est la volonté de Dieu qu'en pratiquant le bien, vous réduisiez au silence les hommes et les ignorants. Et les hommes ignorants et insensés. Étant libres sans faire de la liberté un voile qui couvre la méchanceté, mais agissant comme des serviteurs de Dieu. Comment on place ce secret? Bato baza ba ignorant. Bato baza ba insensé. Bato quoi bato ba yaka na kibomoto. Ba na esprit ya Satan. Ba condamner. Oko réduire bango en silence. Moi ba lo ba susu ezate. Puisque ba ko ya kotala yo boye tango zo agir na ndenge ya malamu. Osa la volonté ya Nzambe ozo pratiquer o ezali malamu esprit bango bakokanga munoko mwa susu Satan bato bazana esprit ya bomoto ba akize yo ezate me awa Job azosa malamu te yango ba akize Job eza elekate ba Job bazé belé bino bato botanga ka Bible osimba Bible oza kosambela oza déjà un esprit ya Job olingi Nzambe mingi oza intègre mais soki totali na kati na yo bomoto zo funda yo bomoto zo akize yo bomoto zo mono tellement que oza pe terre à terre osala ka pe buzo bebele o pratika ka bien te o sangisa kana mabe na malamu okene église oza musantu ko zonga na ndako musumuki uche bato mal à l'aise ngi bato baza na kimia te ozo la kisaka ke yondo sambela bato ba fande su kimia te okomi ko sambela makelele o yo ngasi so gangi ndeza ba obanga yo oh ko sambela solo eza contre na 3e testament mukanda proverbe 29 elobi 28 verset 9 elobi ni bandeko balinga mikati na nkolo tika Bible eloba mukanda proverbe 29 28 verset 9 elobi boye si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi sa prière même est une abomination yo makambo ya Nzambe yango nazo neti na oloba boye loi ya Nzambe mipeko ya Nzambe yo kangi matoy yango yo kate babi masa lo sambo no nyos is abomination yango no moni lelo tozolo bake tozonga epa ya Nzambe tozona ba commandement ya Nzambe toyoka liloba ya Nzambe toyoka ba principe
mateya ya nzambe tokota na enseignement ya nzambe po lelo soki tokoti na kati ya enseignement ya nzambe ata tokufi tosombaki bamutuka tosombaki bandako tobalaki tobotaki molimo na biso ekozonga epai ya nani ya nzambe. Nzambe akofingisa biso te akochola biso te. Yoka Jésus Jésus alobi na mukanda ya Matthieu 7 so bani na verset 15-16 obi ce n'est pas tout ce qui me dit Seigneur Seigneur. So na verset 20, 21, 22 à 23. Ce sont ceux-là qui font la volonté de mon Père. Alingami kati na nkolo to sa la volonté ya nzambe. Volonté ya nzambe zani tondi ma 3e testament. Tokota na kati na paradis, tokota na kati na boyebi, tokota na kati na bososoli. Esika tokopema na musala ya butu, musala ya ignorance, tokota na musala ya boyebi. Esika nini Jésus aza ko éclairer, azopesa biso lumière, bososoli, bosolo. Vérité. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous en franchira. Zambé a pambola bino. Numéro nanga yango 0 89 9 42 43 81 0 89 9 42 43 81. Pour la bateau bazali libanda plus 243 89 9 42 43 81. Zambé a mon abino. Pour changer chaîne tête aux anabino mayer. Merci.